Bonjour, bonjour, bonsoir. Est-ce que nous sommes dans le moment où nous avons la vidéo et nous avons dit que shalom, avons merci pour la permettre sur l'autre solo là. Et de ne pas m'oublier. Nous avons continué à donner notre solo là. Nous avons dit que solo là. Et nous avons permettre de sur ce solo là. Merci, Colo. Tout solo là, nous avons appelé tout Sungana. Et nous avons l'équipe qui solo les a, nous avons un couple de dialogue. Bolingo la Rose TV a yara pour na ko solo la et le kinyoso mutu nyoso pa zoka 1 plus na e na kati zo mozo solo la o eza ya bien azu o eza ya mabe atiki yango eza bongo et na lobagi le lodo ozongi na ba papa pour na nini ba papa ozonyo ko la biso ba mama na kasa bandako pour na nini ozonyo ko la basi na bino o bolinga ki na motema moko le lobo honore bango bo pesa bango valeur wana après bo komi suko nyoko la bango pour na nini. Et là, on a eu un mois. On a eu un solo là-bas, papa. T'as un moulin arabe, papa, pour un arabe, pour des vrais, non? Et pour n'y a pas de arabe, ce souboué. Bossal arabe, souboué, pour na nini. On a eu un papa, pour y a un arabe, siwana. Et là, on a eu un solo là-bas, papa, pour des besoins, on a eu maman, on a papa, on a maman, pardon, on a maman, tant on a eu maman, on a eu père à mon thème, comme si on a eu un oreille au tchèle, on a eu un arabe. Après, si ma micro, on a maman, le quoi, et là, on a pamba. O komi ko neglige mama po obite mama ya baby mama ya beteli mama za suna niveau na ngate meta ko soki mama za ina niveau note so be gaza niveau te po no zwaki po no onora ki po no balaki o cheke ti nda kuna po le lako basu niveau note yo no mto longole na niveau na yo po yo no mto ko songsa mama na niveau na yo mba papa ba papa na otu na bino a longole na niveau na po ni yo no longole na niveau na yo. Tango yo neglige mama lelo muni mama pamba. Okomi kota na libando bite ya libanda nde bazabia koleka mama za na kati ya ndako. Okay. Ba opanyu yo fanda kitozi lakao sara kabavino. Osi sa yuna kusara tena libanda po omona waya. Tango zoki omona ke ako kisi kona tena ndako. E na sima nango muni ye mabepo wanyu po tali libanda. Na libanda kuna waya kati ya ndako. Zaka ale meme. Difference ezate. Yo na mtoko bongse po kuma lokuwa waya libanda. Basi ba embe la kibino njembo. Ba embe la kibino njembo. Ba papa ba njinji po bongsa basi na bino. Bah, il y a un bon sens à Libanda. Il y a un bon sens à Libanda. Mais il y a un bon sens à Libanda. Il y a un bon sens à Libanda. Il y a un bon sens à Libanda. Il y a un Libanda. Bon, on m'a souvenu que t'as un sa dépense à la pône a été à comment le niveau n'aille à comment le niveau yo lingi pour le bocoma niveau au pobolo bac niveau n'angate. Ok, yo si coach à comment niveau ya yo. Bon, il sait. Comment le monde a l'eau pour que l'engue mou roye bangout. Ate à mouquet en pèse aux années sur mon n'aille barate. Ate à zo soit une salle, mais y a mouquet en obite maman bac sur salaboui. Et ça a bise sur mon amour. Les mamma ou bac saka ou bien ça a bien mouquet en démangouté. Bolingwa ne zalaki ekenda wapi? Ekenda wapi? Na libanda azape na oya ye. Siko yonde pesa ka ya bonga makali susu. Ami bongisa nango suko leka me oyo zala ngi na ndako. Oyo noraki, oyo lobaki te mwa sinanga pour le meilleur et pour le pur. Le ko metu chiki na ndako pour akomiso ki badenge nini. Papa bwana mikumbe. Bwana mikumba, bwana makambu pena ya minenu elanda bino poli boso anjabe. Liboso ya mairie, liboso ya famille, on dit ma qui est. On dit ma qui est. Et le lo boye ka, le lo moka ya mou. Et le lo mou ki pe ko arrange. Et le lo le msou sou fote za ya yo, me ka o bongi sa ye pota la ke, aza na niveau na ote bongo tika ye, me bongi sa ye nan. Po mou na ke niveau za ya ote, pota mou ni nga ke niveau za ki ya yo. Si ko niveau e komi ya yo te, pasko mouni libanda. Parce que moni libanda libanda na yo rozo mbo wana posa mama na nda kupa bon yo pesa wana libanda libanda paza na oya yepi yo rozo bongisa pe bazoli na oya libanda oya libanda paza lula lisusu boko mi bale keba olia ki nini sangisa gina nini après wana ozwi nini ezala papa na biso mama na biso afana gina papa na ye afana na mobali na ye. Papa libanda, papa libanda, papa libanda, papa libanda, moi ça bin zambé nanga. Abonde lin zambé nae, abonde lin zambé. Zambé nan di maki nan linga ki nzambé. O na koki soute kolosu nanga, pesa nga makas. Moba alobe zo kate na sinem so nan lingi ol soute bima kende.
abina okende boeto oso inga ka boeto ekina na ndaku no famina nga pe baye baso linga te na kokende ka po na ebi ko solo soko pa moni mo eto tinga tala ban te na lobi no kende bima boe bika la mamboka mama sani amiko na okende te papa sani vo malete abo ke le lutu mama abina ko kende te abi yo zela aye ko tuta mo sa tuti mo si na mamboka boe bi azu biloko na ya bibima kende azu ndaka kinga na fungula kui mama fe na libanda na bana o pasi ya boy bo bala ke ina Mobala ozonga te. Bute koki. Okola la wapi. Ba voisin. Ndeka to fute la kana ba friki wana. Ba porti ba porti. Porti mo balali titongo. Abi o eza pasi. Na kende kaka. Mwa sa zuba na ya. Ke inayi. Mwa si tonga ki akomiko fa na fami na ipa noko na yi. Eza ki noko na yi. Akomiko fa na ipa noko na yi. Apre wana ti abi. Ah. Boko siko na ofanda ka bwe suka la ngoti wapi pa. Oh noko pe. Azana mwa si pena ba leki msusu. Siko fona luka tanda mponga pena ana bana. Divorce ya mbe. Tango bafai na mwasi na iti. Mama na tanga ke. Azupe ndangu na yako biko fanda. Asa ane bandiko mekaka koteka. Komeka koteka. Noko pasa kina mwa ba situasyo. Ba leki ya. Ba, bada noko na ipe. Babika iko edeyi. Babi ya zwaka mbongo pasa kina mwasi mkolo. Zwape ka pasa kina mama mko. Zwape mbongo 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 mbongo. Bandiko debuye. Bandiko debuye. Afa kuta debuye. Fanda ikana lopanga noko wana. Noko. Mama ayiki na bada misa tu. Mwako wa mwasi ya iku kufa. Tika ikana mwasi na mbali. A kufi situation nini papa ye basali matanga ye papa ye mabe mwana ngai okay tako bona bomi ye lelelele taka ndengo komi taka ndengo ah bakundi mwana makambo isile papa pazongi nai kande zala baki ko lele papa papa kuna ele isile en tout cas kene na po akoma na vini pe mususu mama aliki po bako lele basa basa ofu te papa nazali mobali nazali tata mwa bale matanga si mo si paki azongi nai place azai ko futela malele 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 pasi ele ki abinsa mena osa nini Pase leki, ayeba kike mubala kenda kawui, ayea pesiye, siko ye loko taba nako ye kola pe, maneko teka mwa mke mke, yu ya pape leka akana mamboka li siko. Mama mandiko pufanda, mandiko pufanda, timi kole leke leki, mama bite, oh pase leki, nako saa dinaki osa ata musala, nandaka mtu. Ako miko luka musala po, koma sezo matezo kita, azo kukate futa ndako. Ako miko sale pa mtu, ako miko sale pa mtu, ako miko sale zo chikabana, bala bazo kola kama mwa mke mke, eh. Mama mandiko change, pase si le situasi mandiko change, mwa mke kandesa kama ya kolia, mwa ya kolata. Mwa mke wana, mama pa hibi kusoma futa yae, kusoma liputa na ye, mama pa hibi kubonga mwa mke, mwa hibi kubonga mwa mke, akila ba, nemisa tuto baka jeni mama, me, akola ki mwa mke, akona, akola, mwona niki kipea mwase, kumika akoke, ni msa na iti, ah, msa na kumbu kusoma, me, ati yo saka marie, mwana, na ni koma, patron na ye, patron za kina mama na ye, sikoma kamada patron ya bazo tala, ah, boy, no wana, eh, mama, kaa kamada ya patron ya abite ya limi mwana mwase wana, abite nga lazana baya, nanga patron nga boe boe, eh, kamadi ya patron mwana mwasa zo banga lukwa za gini nilibala fidel mwa ba respe wana kenda gina uti na musale sika kenda kia za gini kubanga banga pwa za gina viwa anate mwase patron kamadi na lingie soko lingi mwase papo mezate na umekana wako sola na travaye na bon nanga mwandi kwa sabi ah papa angana zana bana na sina bala kibu wabi te ya yo apoda bajiju ya bavantu te alingi yo voma azwa yo en charge ah ay papa na yebite nana puli kambute me papa tota akane njamba zo sa mama ne tije Tata la pena bali mwana mwasi wana ko. Anore ya nimi ya nabali mbali wa zekina mwaboko. Tata na mwasa badi ko change. Mwasa badi ko change. Eh, komi na mateo ya mwabali. Eh, soko tali mer ndenga komi mer a change boi boi. Ah, a change ska sara nambo. Nubi te ya sara nga musala mwoto. Omuni me mer a change. Mwabi ndenga za. Tango boi mwasi o boi. Siko tango komo na bandiko bongo. Yoko linga ka ndenga nyoko. Mabete la soufri. Dagi nivo na ote. Ndenga osipe. La bo yoki. Bo omona indenga komi. Mama bongi. Mwana mwasa bo njoka bete ke, mwana mwasa salongwa, akome pa mwabali msusu, sali pa mwami kule, bele mwana mwasa fanaki. Mwana mwana bi, ah, piti to mwana, hake pa mwamba kamara, nye zaraka, eh, masta, bubu, luke langa nomu yonguna mwune. Ah, so ni mwana ye, eh, na mwana ka ye, aleka, akaba koto, mene, bite mwami kule, sali na mwane sute, me, eh, abungaki, bubu. Njoka mwami kwa sakole kawoke ndeboy, mikola mwana na te, asa kumina ndaka mwoto. Mena mwana piti to wana nyabi, eh, Ta masto ayi biseki kamrando ayi biseki ke to bona rasi momi do nenga koma boboy a changer boboy ta ka ye mobaro boboy ka bi ah masto so moni e me kana ko bonde la solo la nam solo la ngapo na maswa solo le langa ako solo le la yo ndenge ni yo baka za niveau na hotel ako kina hotel ya libanda kuna ndi mo ne bi maka ya sa siko niveau na yote siko kuna bandiko bonga ndio komo bi ba solo le la na yo bo solo na petit wala pona bo solo na mère ah mère na bala ki bo solo na petit wala Aza su petit ta komi ya bato. Muninga omone su wapinjela za kole kapwa kede babusala ngo. Muninga ya mobali ne aza iko mwona ya mera za iko leka wa. Mwena mkulu ya mera chanja ki. Mena mwona ke su te. Ye tate liki ya vite kaka yu mto mwona ke mkulu mwona ye. Mekana wako solo langa ye. Talaka bobo ndi aza mera.
Mon si qu'on est ma canciaire en sim. Soka mon équipe passe un gros soupe au sepera. Si qu'on mère a bongi a changé, mi bali bino bolinga a bongoti. Bolinga n'a pas souffert, soka qui a souffert. Soka mon a changé la peau beaucoup ma mère, mère, consonne le sous sous tikaye à taba monio. To ebite n'est souka qui souka qui souka qui n'est n'est. Mais solution, to ebite. On a la lobby. Soki mère azali, yonde bongi saï. Pole a kobi malibanda. Soka bete liyo sepeli. Lokwa mera komi soki bandenge nini. Obobo ndela nga momi wana. Bilo mibali. Ered bosa la kayango wana. Boza nzambete. Boza de mibali o nzamba tindi biso. Toza wana bino. Me mukolo na biso azali. O akipaka biso. Ateli kamawele kie komi ndenge nini. Yenda tika kabiso te. Na suki wana bandeko. Ndeto mwona ni mbalasima. Na ligi bino mingi. Bosa bone na bolingo la rose. La rose TV. Ezande masolo. Toko solo la. Ndenge kaka ezalaka. Merci beaucoup. Bye.